Allo Paris. Andrea, la mère suprême, Andro de Paris, elle a frappé. Akira, mère suprême, bientôt sur Allo Paris. Allo Paris. Andrea, la mère suprême, Andro de Paris, elle a frappé. Akira, mère suprême, bientôt sur Allo Paris, As des stars. Allo Paris. Andrea, la mère suprême, Andro de Paris. Baloba qui a trop, la mère suprême de retour. Hein? Donc c'est comme ça, je vous invite encore à vous abonner massivement sur ma chaîne Allo Paris avec votre humble servante Andrea Akira. Nalaka kibino pengayo na zoni moto et repela bandako. Lobi moto pela me bozikate. Ah, ça c'est la mère suprême Andrea Akira. Donc je vous ai promis penako salaka souci ya mingi quoi. Donc c'est ça. Maman bosalaka banate. Bonjour chers téléspectateurs, vous êtes comme ça sur le plateau de notre émission As des stars à la une avec votre humble servante Andrea Akira. Pour toutes les personnes qui ne me connaissent pas, moi je suis Andrea Akira, et pour toutes les personnes qui me connaissent, Tolo Babi Sonio sur la mère suprême a encore frappé. Aujourd'hui, on va vous recevoir un invité, lui on l'appelle Maître Choramboma, et on va essayer de parler Tolo Bela Marambouni ni ba réalité na biso en photo, comment faire ndenge batu ba vivre ka ndenge batu ba sala ka ba makambo ebele be na poto pona muka. Bonjour maître l'imbattable. Bonjour la mère suprême du moment. Boni Mikolo benayo hein. Ya solo la mère suprême a frappé. Mikolo Paris yo kaka. Ah d'accord. Tous les cas la mère suprême tous zonga bomo le autre kutani. Et il n'a na c'est feli. Bon maître Choramboma, malobi Mikolo na Paris ba mama o ba olanda biso na banda ko ba yaya ba leki. C'est que ce que zana moi si yona moi no mo banda relation mo bandi relation na bino na bakishasa na ba braza, vous êtes en relation, après un moment mbala ye poto alinga bengisa moi si na et puis moi si soka ye abandi makambo. Qu'est-ce qui se passe? Non mon comprendre no ebate vraiment tes spectateurs ba sengingai Andrea Akira. Bon tozo comprendre qu'est-ce qui se passe? Mère suprême tous en premier na comme merci na ba sportif nyos wazo landanga de partout na monde entier bo fungola matoi ba papa na mambo vanda bo landa Maître Choramboma l'imbattable, l'homme qui pèse 130 kg 2 mètres. Maman bino basi boza victime ya makambe belé na mboko. Comment ça se fait? Na bolingo na bino seko so lingi mutu boza ka na frontière te o mi pesa tiba bomayo o comme le la agneau o keleti na abattoir. Ovandi bobi na kelinga bon ça va na kelinga na zo jona ngamo na lembe na poto na kelinga mbai na ngamo na kisasa. Mama na ngai esika ba problème zo banda yango wana ndenge moko pe na basi ndenge pe na mibali avandi abo amoni ba pasi na yebo na basi ote na lembi na nga basi ya poto na keko zo mbai na kisasa. Si oba zala déjà ensemble ba banda de banda ba kishasa siko aye soit moi c'est aye soit mbala aye alors ba bengisa mutu a bengisa conjoint na bazaki na ensemble. Ils ont faux service, ils ont faux musala parce que Simba kaka te. Comment ça se fait? Oui, ego Simba te. Bon landa. Na émission que ego Simba te pour nani. Tout ça na exemple belé na kata poto. To bandi d'abord na José de Londres. Ba bengisa yete. Moi si on a mbo na zolela. Mbo ki. Du check. Il y a comédien. Mbo moi ça batazolela. La duchesse. Moi ça mobile batazolela, moi ça zolela mbo. C'est le zolo to lo baté. Donc ezala makamo ezaba erreur oyo et voilà to na partie mibali. Ya mibali oui. Mais basi pe lisusu ba bengisi mibali tala et beli bazolela. Eza faux problème ndeko nango zolanda nga ya mwasi à travers la première dame oyo pour l'émission oyo.
donc eza erreur pe faute monumentale ba congolais bozo sala na mboka na biso yango mo tozolela pourquoi tango bengisi mwasi wana mwasi azaki na ba rêve na ye ayebeka jour pe na kokoma poto ayoka bato babwaka po congolais za complexé surtout ba bato ta direct ça ba ya ba za ba problème comme ça Tracy to casse solution de yo mama ba problème ngoyo wapi solution bon bazo ya direct wana bazo ya ba problème azali na ba projet na ya zalaki na koleka bato bazo ya toute gari ya ndamu bazo ta Angola ba Afrique du Sud bango baza déjà décomplexé batonto ngo benga awa na kisna na poto awa azali na besoin yo kaka zo sasa komona bato ya zako kate tanga komona bango akomi na ndako abosani muto abengaki et puis biso pe le côté na biso ezandengeni lelo pere ma mibali bofa na basi nazo trahir mubali nyoso va kende poto kitisa so mo sezo ke luka afa itimindela no mwasi na yo mona ata yo ndibe na bilamba kala tokena na kisasa te tokena la hote baba ko so tolata ya tongo medi poko to bomba ngo ya solo o chemise asika baba ko sa sika na ba boxer ko ya sika ba momi bino pli le string asika yo so tola poto ko zolata ngo ndengona au fur et à mesure ko mubala so mona ka ko kufa moi pas so mona ndia fa kufa ko na mubali ko temo ko yana e poto akomona makambo wana te na poto wana lata te lelo lati sa bongo te musale zo kende musukutu surtout mingi bato wa sebandiko nga ba zonga rigeti ba te chafaudage so ka yeko fa na nda moi sa yebo akuta ke chaque jour azakana ba manteau goda munina me ba ko ne muto ko ne voyage ne ba matériel siko e muta bon vouloir te parler siko yo moi c'est siko yo vouloir mettre talo bela bino ka makambo ba réalité nini tout se passer là on est bien sur Allo Paris balobi Allo Paris to solo makambo to base de makambo Allo Parinde. Si quoi moi c'est l'entend mobile entend ailleurs ben moi c'est l'entend ailleurs awa. Akuti makambo zalaki na ngote. Moi j'ai un ami à Lyon a bengisa moi c'est ailleurs moi c'est tellement moi c'est mobile a impressionné à du karakache na kin alata ka danser tant ba ya ba komi na Lyon boy. Moi c'est mon banda ba yaki na mbali mbala tabila mboza ota na kinte. A comme normal. Jaquette pas ya malili bani mais oyo la kisaki nga omiro atakinga yango te. Moi c'est bino na mono za mbala guna ngati libane kufi. Moi c'est musuba lo ba oya zaki moi ça guna ngati. Mobali tango bengi surtout mibali. Surtout biso na trahison so ka yeka kalandi bato la tabila mboza na Paris ba chaka mutu makasi yao. Akomo kele banganda oyo zaka na Paris yao. À côté Château Rouge, à côté Gare du Nord, monsieur la gare de midi à Bruxelles. Et si le père de Mbali na yo. Ah oui. À quoi on est moi sur ça faux et puis la plupart so ka yepo kuta ba fira musuba ba fimère. Ba wa kena Mbali mo na zada na mwana moko mona mibale. Okonotika bana ba 5 heures okonyo kwa mana ebisio niko ko sento misala ça okolamba boko sala orere bena 3 jours ya kolamba 3 jours ya mbali 3 jours ya basi mobala komo sukola basani mobala komo tanda mbetu oya kana kitela mon grand frère balobi yende visa pamba pambozo kama solo mobali ya komo tanda mbetu akana kita komo na biloko ayeba kolamba te pasa komo na poto awo mobali to le mazaka mutakanga kanzala omona vandi nye azo supporter pasi wana tanga ko comprendre kama makambo mbali lo sako kima yewana moi si peut paraître tant qu'on va na mono musuku te la ka pêche Rodrigo déjà au botisi déjà moi na liboso tant qu'on comprendre kama solo bo panzani déjà au regretter mbongo na yo moi si tomba le regretter mbongo na yo ce sont des erreurs oui tout ça na poto soko mono ka mesimi na parité qui est na Bruxelles soko simi na Bruxelles qui est na Londres qui est en Allemagne mettre to bando changer ka bamboka o changer mboka lelo zawa Allemagne Paris, Bruxelles, ok boy, Suisse, baluka kenda zonga kenda boy, Canada, okomo changer bamboka ka nyonso na ka pa boy. Po basi nyoso bazane roba za konde baze kolo moko, bakatata mona moko. Maman moko po okomona le même comportement c'est pas basi à Paris, okomona la basi la bazana. Basi siko to mesani. Mais oya uti kisasa azana ndenge wana te. Na ndenge mabete na lobite ke batota kisasa non. Mais même moi si même mbala uti kisasa okomona za ndenge moko te. Après mobali changer la ko wana. Aya ko koma normal au Sambwe. Au Sambwe na ebisio susu ka sa ebinzela ko kende yemoko métro asali permis na car. Oko mwasi mabete ko mona natambola no mena mona petit danger koto akuti pe ba petit na biso neti bino ba weshi déjà français vanda alobi na Orlando alingala ko bomangai akelanda ba français ko bunga nyoso ya vina bungi yango wana donc il y a des problèmes oyo il faut ko tala awa mais en général les aké soko mais la plupart après basi basala ningo mbali basala ningo ba kutena pe na problème na ba problème oui ezali yango moni na vie nga na ko conseiller mutu soko za na problème awa ya mwasi ko ke nozo bena mwasi na ba mboka mususu wana ya beneti ya ba Afrique nazo banga ngotro parce que la plupart me bali wana limabala wana 9 sur 10 9 kufa 1% de bagarda libala wana basi batika na mabala na baza 1% 9 bakena mibali pe batika la pe basi wana baza 9 baza 1% 9 bakima
Ah oui. Yango mo mbale belo mo no bazo telengana na ba château rouge na ba garde midi wana. Siko bango to ba telengana siko bango pe bana posa bolingo. Siko so ba lobi bazwa oya za déjà awa. Malgré qu'azwa ki oya Afrique, alinga zo su oya za awa. T'es sûr que Koko Simba akoka ko sortir te. Tozana mobala za na défaut moko na vie na ye akoka ka choc te. Mobala za mutato sele likambo na 2010. Maman, tant que nous avons na héros dans l'ombre pour te yebiete. Mais ce que ça lié likambo na 2010, si le lor bombe likambo, c'est l'homme. Nous avons makambo mbali ba yebi. Biso to l'extra likambo facilité. Mais par contre bino obosana. La femme c'est le cœur hein. Na bolingo na bino mona so yo salanga likambo na kipaka na ngote biso to kipaka ngo kaka. Na pesa exemple. Ouais, vas-y. Au mona mobali moko vaina mwasi na ye. Azo sa mwasi na lobi ngai ni nazabu nazala na mwasi moko na Saint-Denis so ke na Pantene na mwasi moko na ke na Aubervilliers na Bruxelles na Londres na mwasi moko wana mbala zoloba normal mwasi ko trouver normal mais yebi saka mobali ke ngape nazaki na ex na nga moko boy bitumbane ko sila te bitumba vie guerre sans fin o ando beto mikolo nyosu bala likambo wana ya bosani ke yem tando baki na yo voilà c'est non mon présence ça non que na siko lelo na ba vie atomona bisonde tozana Paris bon je crois que ça se passe un peu partout ba makambo to mona lelo basi ba koma priorité soka komi poto ba ya bolimsa ba o ba koma elobi to sima lobi ba beteli odari solo kuna ki fo bota bana wana non eza parce que bango ba yeba eza erreur moko bandeko nanga basi fo bo supporter biso bandeko nanga mibali fo eza nazana ngona dévoler ko répondre ce qui n'a qu'à on a volé musu spirituel makamusu za tout concours bien makamanzambe mais makamusu ya bo moto pena boy eza normalité obiso ko boti mona pona mukanda la plupart na section bandi ko ngola obi la plupart ba bota bana pona mikanda bana bazana malformation ah ouais oko zelo ko moka ndingo baleka na biso ko ba biloko moka papa mama ko mema ne fino mobimba ah oui parce que au désira qui était et c'est loko moka utaki na mutema na utema zelo moko pona mukanda parce que pona mukanda okobota na tata moko kana gite tata na sa silisa ko bota musuzu bana basiba silina mukongatika na biloko asuka ba desha suka et puis monsieur eloko moko boy monstre moko boy o vai na vino mobimba bana na bazapeka bana mais y a pas problème o quand donc nous assistance sociale pour makambe ko zale belé moko mama makambo to na bashi wazo souffrir na bana ba yo nzamba sali bato grâce à boti bana normal bongo ba boti anormal pona makambo wana po soko zo bota les amona pona intention ya mukanda même nzamba zo comprendre que azamona moko oyo a kopeso pe tout moko ozongela susute nzamba za kajiste na makambo wana yango mo to na problème bena moi je préfère ce qu'on a mukanda obi en France les gens ne comprennent pas mukanda ezaka kate ya ngunda forme nyonso tout na France na Paris surtout pour vraiment des à Paris okozano kana mukanda ato boti na mutute ato boti si mwana pour boti mbali pour na mukanda te soki ovandi bena de mukanda bazaka souvent pressé soka komi a komi kota mama leki mama kulutu papa noko salomote il faut zo mukanda parce que il faut zo mukanda bah attends après tant on a quatre situation là tout le monde a les lots famille ba boaka misudi bana c'est ça n'est pas que tous on a des problèmes ezawana au moins na poto ezandeni soko batu bayambaka batu bali balakisa mutu poto mona ba nyoko lio ba nini ti na niveau moko bani ba kanisondire bango nde baza préfecture OK yaza préfecture te akenda ka pekula te mais yepa kenaka ko renouveler olata lisandira bite ko bota kutu te okola nango pe na banzela musu ezebele batazela ka mukanda ba mikantu adota mwana na mokili oso na poto oso balakisi mona musukutu yebata maboma mais mutana zali muteleba te ma construire famille na bien donc ezaka likamte ke fo bongo sikoyo deuxième volet zali mutu soka ina ndaka batu tozana problème moko mutu soka ina poto sika ko sukola na ebisi yo baba kasa poto za ko sukola atikili ba charge tango luka kende poli ambo onete bokabwani o ba maltraiter nga na ndaku wana balingi nga na ndaku wana kili solongo ko sukola balobi bo sukola maleme ya bandaku niveau ko sukola abusa na kenyo soza akoti akola na kurezo pela abusa leka ezama kamanini et puis mutu soka koti cuisine on dirait kutu ya ebi pia kolamba sikotango akovanda mukolo ya kozwa musala Olé no baka boli amongo ngati aluve no problème bolinga kingaite c'est ça les Congolais alors si comme on dit yango mona c'est que faut weba ko kabone to koza na bien donc tango ndeko aye pa na yo orienté bien yango ngana kosia ka bande ko ba kolanda émission oyo soki munde ndeko aye pa na yo ba biso to zana biloko moto kufa ka secret to so to lingi ba to kufa na omona ilongi mazo kufa zala ouvert yebsa ndeko na oye na poto tala poto ezabo etala soki moye ezali soki ata déjà mineur ou majeur ni kende ko boki saïska ko boka pour l'état mutako za mutu charge ko le ndeko ko betela libakute l'état mutazo ka ina mutu afandi sio na ndako omona
azana leta mtazwaki charge na mabasemi bamakambe bele msuku asalaka te bafuta kaeba bareba biloko na bango bafuta kawana mwasi mtuzu asa bota les abana 4 pour akanga déjà masolo leta mtazwaka makamona italisa yeke kende pa leta kende ko boire ko be kende ko sala boy point un jour oko autonome et ko sala be o lo garder après le bo bengana ye yango mo se retrouver ko so zemi. J'espère ba maman abanda ko bozolanda li solo na Paris ba lobi botika ba comportement monsieur Cezali ko mema ba ndeko na biso to biso moko na ba erreur ba papa bino pe bozoyoka makambo naza wana ndeko na bino mobali ba lobi l'imbattable maître donc oui na c'est question de kamoko oui basi bozo souffrir na poto hein mami bali makomi na kindoki na poto Comment ça kindoki? Bon yo yeba ndeni mutu akange kindoki na kindelo be na mateta yawa kindoki yo yeba ndeni awa ndoka apakola ka forde tendo kaza na voiture za na mutu yo yeba ndeni mama umone sika fumba ka umona ka mutu la ti cravate mumona lobe azando oula batera bazo nyoko la basi yo biki bozo nyoko bozo souffrir na poto parce que bozo sanga ko yeba mutu nyo suka ka je t'aime plus que ma mère bato aloki je t'aime plus que ma mère bakimat oulala et puis tala ndenga zo ya aventurer ndenga soka zo na vie mwana moi si calme pozo nde mutamalonga et puis ceux qui to mobali soka za na besoin de l'eau pas moi si maman aza prêt à payer sa même vie na été chérie mon téléphone azo déranger tongo me dit pour elobi na na zo bolinga boye lukuta mukola ko zoka ni kambo zo luka boko mona na soute ah ouais bango plus grave to comment ko mona na zo téléphone après 6 mois sinanda kwa yambio et c'est pas bébé so mutu ko mutanenga so ko bébé osuka wapi vous êtes victime ya makambe bene na sabino yango faut ça la très prudent na poto tango zu mobali na yo 1 + 1 = 2 mais 3 pesa réponse 4 pesa réponse mais ya mabe donc tango zu de mobali osala kani wana ndeko nango zo landanga vanda na ye zalane calme mutu yo so abongisaka nzambe ka mutu achangeaka te mutu achangeaka ko peut changer ouais lelo to mo mona bandeko na biso basi surtout ba mama à Paris ba koma vie na bango balela ti mibali na vidéo asimbi téléphone mbalanga kei mbalanga ba olela mi basi ba koma ko lela mibali to comprendre bango te non basi baza en quelque sorte moi si maintenant ko réseau de kamona même pas na keno ba ota ba maman basi ba ro mettre pena neno beta ki biso boy basi bana comportement be na poto tani ba benga na mibali so zo mona chateau rouge ba ota mona ba masanga mona rouge ba ngona bi masanga mona mona ba mbali ba ota mona Amsterdam maman tala ngo so monika mbala kango na journal boy ya sa bébé asi ba bengani et puis bino boy bilera ko bengana watu mona ka ba 1 heure ba 0 heure ba 2 heures lero mutazo espoir botika azo ya pena mubana zo ya uti na ikuna zo ya ona acheka fungola boy eka siko ozalaki na idée te ke okokende quelque part ba bengani on ndengo wana ba faire forcer mutu na yo esala makambo ezalaki te yango mutu ozala ba problème ba AVC mingi ba yemba ndeko musuku no benga na téléphone zo keta sa kota ndako musuku ta sa bunga yo yeba kate suite na bino mama et puis bino le pomme na zo bana bino mama bazolanda ngai pourquoi boza na poto likelemba bino ngandantaba bino muziki bino boza na bana mais moi je ne comprends pas tout na poto est-ce qu'à part ngandantaba par ba muziki makamanyo su boza bino makamso sa te na poto ba bowling ezali ba Champs-Élysées ba bengana mutu kuna te kaka primo ko nantaba diro ko kolia pe classe kuna diro mais congolais soko bengeka kuna te kuna ba soda basala nini bande wala ba siko ni misanga sur le Paris net okuta makambo ezali ya lobi ke 100% lobi ni 100% vérité 100% vérité c'est allo Paris allo Paris c'est la base yango wana base à Paris donc eza malade eza ndeke pa na biso moi sina mbali bazo bomana pona nganda ntaba mais quelle sorte de raisonnement ouais OK nganda ntaba te bobomani mais qu'est-ce qui se passe maman zo kenena li OK j'imagine devant les enfants c'est chaud maman et puis na yebaraté banda ko ba porte na biso pe apporter ko ba mira ki sasa te tozaka ba chambre pona ko soana moi je n'arrive pas à comprendre bino so mbali kala salon pa ina miso bana ah oui ba maman botika pe comportement la si maman va souffrir pe donc yango moni que d'autre part yango ba papa wana kande ko sala ba papa mikolo ba tomboki mikolo ba papa bazo saisonner nzoto ebi ko sozeno kwa saisonner nzoto ba maman bo landa ngai ba mbali batiki binote kende na château yo tata moko za kofo boy aoteka saisonnement yo kasi passe au moment na ndako na saisonnement ah alors bien solo ya saisonnement en mettre il faut ça juste saisonnement de nini ba maman manako na ebisi bino tellement ko bengane leki mingi mibali tout ba komi na système en saisonnement ah saisonnement est sous nini mettre bete so ya saisonnement pour les tinga mbaya ki la mer suprême ba tu na yebi ya saisonnement mibali yo subazala ndako zo la ba yebi botika makambo basi azande ko na yo aza mungura te aza sagate papa ozo que no tiela moi si bichacha wana tu yango ba saisonnement yo
okomi papa bakoboma yo okomonaka vitesse oyo yaki nango lundi mardi mercredi eza sute yeba sa asezonaki yo tuneka tika ya sali mama nyonso osala soki osalaka yango lundi zela ye lundi mosusu balobi soki omoni azokeba vitesse moko boye ya TGV attention eza assaisonnement maître ça lobi na biso mamomi nyonso eza assaisonnement bamama nyonso tona mpo ozobengana bango na bandako bakanda wana kobengana na ndako kanda mobali omona epuis bozobengana devant bana nga naza na camarade moko ya boxer kuta uto koya kao derema babengani devant bana koki te bana bayesi yo papa mama dit faut plus mettre pâte ici à la maison nanobi ifo lekaka epa na biso nayebi te soki eleka epa mindele me biso ya congolais on y va de trop disons les africains. Tout le monde a un mingi pas africain ouais. Maman mobali wana zaka mobali na ozomona mabe ozomona mobali musu liboso na za malamu on eza histoire la chèvre de Mesesege matito ezalaka musika revaka mutu nyosu meza yango te ozomona wana ndiye yete ye wana nde mbai na yo moi si ozomona chaque jour alambela skiza azolambela yo azoselo makamyo siko le kwa yuma te mama oyebi ni bozaka patient pe patiente soko lingi mutu mona mbala ko mona ko zoba ah oui omona biso nazo trahi omona biso soki linga mbalo balingaka omona ba jipa mikuse omona soko mbala tika on va talon mo moi ça talon tika mo ya petit danger mais ok mera parler pas les kineye mera parler les qui et puis mera omona mabe wana soko lati bien atie mbakyo na tima kamanyo tout ba wana kuto omona tina te d'accord mais buzo wana biso ba mibali yo yango parce que ils pas le même j'espère bande ko la banda ko bolanda qui là c'était bien Andrea Akira la mère suprême merci à toutes les personnes qui nous ont suivis. Là, c'est la mère suprême, Balobi, allo Parinde Makambo, allo Parinde Makambo. Merci, maître Choramboma. Merci, j'espère que Bande Konyo so balandi biso bo et rapporté bino moi un plus conseil maître Choramboma botika basezement botika ba comportement ba bien bandako. Donc c'était là Andrea Akira, je salue comme ça la mutuelle famille royale maître Choramboma, tu veux saluer quelqu'un? Ouais, merci vraiment na batunyo so balandi ngai de partout, maman de 5, Carmel et Carmelia, Christine Mboma, Melvin Mboma na Luanda, Denisia na Paris Blessing. Basi nyosu balandinga mi ba nyosu balandinga na analyse oyo ezaka kapoto comprendre que toza na mboka bato za mboka na biso te ata to beti to le jour to zonga na mboka na biso po yo kotizano pete onyo ko la pe muninga et puis monde la feza deni na ninga na comprendre te tango benga na watanda bo ba ke HL mais ya l'état pas d'interrogation si ko tango benga ni mutu na bo mono longwe wana ba benga ni bino mono okeli subo na yebite maman subo la ninga panyo stu oya kozo ya malamu bozwa eza juste eza ki juste analyse na biso nande ko ngai oyo mikolo ezaye bon mais ça na no mona bino le nyosu banga na bino te basi ezali on ne parlait on enda ko balobi bongo c'était bien la mère suprême je vous dis merci et un bon dimanche à toutes les personnes qui nous ont suivis et merci à ma famille, merci la famille Akira, merci la famille Kimbasa. Là derrière la caméra c'était bien Francis Kasongo balobi yende Bogarbo ça Andrea Akira zala na yebisio hier a-t-il déjà célibataire 11 ans. Voici c'est ça là donc je salue comme ça Coco Claudia Sassou Balobi mère Yende depuis Brazzaville Hélène Iloki et toutes les personnes qui nous ont soutenus merci beaucoup bisous Allo Paris Andrea la mère suprême Andro de Paris elle a frappé Akira, mère suprême, bientôt sur Allo Paris.